Yanga na yo e, toswani te o, tobundi te o, eloko te o, konimasa olingi nga te. Moto aza na bachance ebele na kati ya libota na bino eza yo. Ah oui, oui. Komona yo kaka boye ozomona na image ya motu moko so okomi na poto okosala pas même 2 semaines, ozwi mosala mbala moko na Banque centrale ya France. Ah oui, baoluka basecrétaire. Et Dieu est grand, oye na kati ya nzela na nga e okoti na kati ya libota na nga ete nga na kohonorer yo, na kopesa elengi, na kopesa bavitesse ya vie. Tala, omoni, ah, fa tokutana no avant olinga kozala na mariage ya Michael Jackson. Ah oui, ah oui. Ezaka makambo Nzambe mpe. Eh. Alingaki tosukana. Na liwa ya Michael Jackson, liwa wana ti Michael nazokufa, nga navandi na Michael, nazotala, nalobi mwana mobali oyo alinga kata motema, moto andimanga azala te. Nabengi Obama: ozolinga perdre artiste monene na kati ya Amérique. Mais ayokaki ayoka. Ah, ah, tala George Bush, George Bush. Ah, allô, son excellence? Oui, c'est bien moi, c'est bien moi. Non. Yeah. I'm got this, I'm got it, just because yeah. At me, you. Study, study, you're studying it. C'est Good, good. C'est, écoute, s'il te plaît. Bon, eloko oyo nga nalingi naloba, quatre personnes na bakomaki kuna na Amérique, naza na mposa bazala face à face na Maison Blanche. Maison Blanche, lupango elandana oyo ekangama na babukerti. Voilà, naza na posa te ke bavanda wana lupango wana lokola tata na nga moto asomba yango bic rouge. Naza na posa lisusu ye catcheur américain avanda yango te, akoma semer désordre. Soki abundi kati ne kuna, babeti ye, ako azongi na ndako, akomobuka bamesa, azobuka banini. Ça va, nazoya, nga nazokoma kuna dans 2, 3 semaines awa. Naoya na madame na nga Orange, tovanda wana na kati ya Amérique parce que nazomema bango na poto. Ah, madame Kiki, Kiki Kibambi. Ah, non, ye ye nakotika ye, ye nakotika ye, ye nakotika azopese ye. Akendaka poto na makambo na ye, akendaka poto na bandenge na ye. Na liste na ngai okota te. Ye aza motu moko aza trop logique, aoya koswanisa baclient na ngai oka. Non, moi je ne peux pas, je ne peux pas entrer avec le quelqu'un là où moi je vis. Non, non, omona bana misusu tozosungaka, bawuti mboka, mbala moko aye awa, azwi avion, akei, ayoki trop français, akoki komibimisa, akende komibwaka. Ça va, je suis avec ma femme. Ah, yeah. Ah, yes. Ok, ça va, tosolola après parce que naosolola nao na ye après, naosala makambo mosusu. Ça va, nakobenga yo. Alors en plus, c'est bon. Ah, oyo George Bush, hein? Ayebi ke bozokende, équipe na bino ezokende, alingi ayeba so combien de personnes parce que alingi adélégué équipe mobimba, bato ya basécurité bazala wana mpona kosécuriser bino. Bosala, fallait bokota ntina kati ya ndako, bokende na cortège ya présidentielle. So tosololaka, omoni mama Olive Lembe, hein? Motema ya papa Joseph Kabila. Oyebi bato bavota bango na kati ya mboka mpo bakoma président. Bino nyonso to bokenda na urne, bovota, mais bato bapesa bango pouvoir eza biso, c'est notre famille. Ah oui, ah oui. Yango emoni lelo oyo ti azwi pouvoir, apesi na maboko ya papa na biso Félix Tshisekedi na motema pio. Azwi pouvoir, apesi na motema moko, bakomi kobenge père de la démocratie. Donc eza ndenge ya famille na biso, tolinga, tozalaka malamu na motu. Eloko nasepeli epai na yo, oza mayele, donc ozoloba anglais lokola mai. Eza biloko ya mike, biloko wana comme baanglais wana. Donc moi, papa na biso ntango nani Obama ye Amérique sika, avant bapesa pouvoir, moto asalisa ye test, papa na biso. Bic rouge fakafaka boye, Obama aloba boye, bic rouge asongisi, aloba boye, bic rouge asongisi. Obama ye moko atala bi: non, tu es Mr B. E awayi. C'est tout oublies ça. Yo nde ozoboma nga koto na koto anglais papa nokufa te. Eza ndenge tobotama moni famille na biso tomesana na anglais. Mais tu sais quoi? Oyebi ke lelo ozonga te. Papa ava kutu yo oloba nga esizeli na motema. Nozonga te. Lelo mpenza toza awa. Absence na yo eza ma remarquable. Wana nakosi yo te. Parce que kotala ba jour oyo nyonso oyo ozoya te na école, bato nyonso tu baomituna ba question mpo na yo. Yo mo oyebi ke nga na yo tovandaka ba moko. Et puis okoma lokola lipasa na nga mpe ndoyi na nga. Eloko oyo nga na osenga yo eza ke soki likambo eza, il faut signaler nga nayeba. Comme ça nako couvrir ba trou. Professeur ya français alingaka yo te. Ntango amona absence na yo na classe eza te. Est-ce que okanisi ke yo obakiseli ba point? Ba touti dernièrement touti osala deux interro. Tosala interro mathématique, tosala interro français. Quand même nakokaki ko convaincre ya mathématique wana nasalelaki yo, mais ya français aboteli nga matata. Ah, ya nzoto nde mikolo ezoderange makasi. Yango omoni mwana wa ndo mwana eza te. Basignalaka, balobaka. Mais maman, il fallait qu'il y ait une école. Est-ce que maman ya koloba na école? Rite! Yo nani? Hey, réponds! Hey, hey, hey. Yo nani? Yo nani? Hein? Mais c'est pas normal. Nani afongoli porte lopango? Maman, ayi kotala nga, aza mwa classe na biso. Maman, Hey! Mwana classe. Eh. Oyo asalaki oyo azalaki mwana nani? Tebisa ngai. Ah, maman. Merveille, na yo yaya, baye kosala yango tina porte ya ndako na bino. Yo oza wana. Bango bato nyonso, soki motu moko asalisaki bato nyonso, mwana classe na bango. Mwana classe, eh? Ye na aza elingo kosala biloko te. Yo makambo boye po anini Eh. osala? Soki obudengaka bana bana konia to sikoyo ti mpo ngai naza na besoin ya bana na kati ya lopango na ngai Mama, te. Surtout garçon. mama, makambo wana aïcha, pardon, pardon. Merveille. Te mama. Eh toi, ongo budenga? Eza na mabe te. Comprendre, ngai naza mwana lokola Ritz. Et puis paso eza pa ndeko na ngai, yango moni nayaki kotala ye parce que nayokaki sango ke azobela. Bino bana mikolo bokomi kaka boye. Mama, sikoyo oyoka biso te mpenza, mama, na bana classe okomi osala Yo oyokaki nga? Te, yo oyokaki nga, yo, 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 yo. Oyokaki nga? Mama, oyo makambo ya soni, tika na osala bongo, mwana classe baketi batangana na ye, Mama, c'est eza tout. na mabe te. Kende kasi. Mama, naki etiki na pusa te. Omoni eloko yango osimbi. Mama, eza mwa classe na biso. Mpe tika kaka te, ah. Rite, soki mama classe ezali na école, azobela te, akoya na classe. Oyoki nga? Bima. Bokutana na école. Asimbi mwana na bambe mbata. Merveille. Obaye ngai. Mama. Obaye ngai. Mama. Bobaye ngai. Mutu kutu asali makambo ya tomone te. Yo komi ka mutu nyonso mama. Nga to nayebi so deyaka eza mwa classe bongo nga mo muna pesi ye. Keza senga kolinga mutu mabe akota. Oyo akotaka awa afandaka napesaka ye kiti awa. So nazo reconnaître awa. Na ndi nayebaki un jour akosala mabe, akosala nga mabe mpo bana na nga. Mama, aza garçon moko aza bien ayedaka nga na batandi ti bona Kanga, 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 kanga. Po oyo nga nazalaka na ye, azalaki bien koleka ba bien nyonso. Yo komi koyoka ndako oyo chaud. Ndako oyo ndenge eza boye topakoli yango chaud. Couleur oyo eza nde chaud. Non, mama, molunge moto na Yo mesa komo na osakana, split. molunge moto ngai oyo. Na mesa na split. Yo oyebaki split. Tata na yo, tata na yo abota yo aza na mbongo akosomba yo split. Yo oza na kipakapaka oyo ya ndako oyo bazolongwa na frigo. Papa akoluka ngai makambo te. Omoni soki tolakisaki yo nzela mpo tolingaki omona couloir. Mais toza ba mongo, yo olingi osala biso escroquerie. Pardon, pardon na mabololo, mabololo ya Yesu Kristo. Mbongo wana ebima. Yo okende komona na mbongo na frate. Frate ya tata na yo. Frate ya mama na yo. Mipaka nani ozosola nese Yo, esika. nazoloba na yo. Ya. Oyo osombi, osombi lo, ah. Osombi lo. Mbongo wana sa trente mille oke kovanda nango na frate. Soki bayibi yo. Soki ekulu na ekoteli yo. Nani abeti Soki ngo na frate wana eziki. Hein? Ozali na yo te? Leki na yo te? So bayebi so, yo fo ya oyebisa mama. Bongo aloba te lokwa bo. Mais Ye non, makambo fo na ya moko. koyebisa. Tala, pesa mbongo. Pesa mbongo bwana. Oh. Ok. Yo, yo. Oyo azosala maseki Oh, nzambe papa oyo. wana ozolinga olakisa papa ya, papa ya, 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 liseki to papa ya, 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 Oyo ya. teke bozosilika makelele, bato bazoyoka. Bakoyoka yango mpo yo olingi bongo. Yo olingi keke bwana. Bosco. Oh. Opakoli mpe bo, opakoli mpe Bosco. tenti. Tala ndenge okomi Nzambe, Nzambe na ngai. Kanga manga na yo. Kanga manga na yo. Te. Yo mpi mbongo biso tolakisi yo kosala. Topesi yo mpe courage ozala moto na société. Bavise mosusu efungwami. Yo, Nakanga. Mama, ah, te, eza mama. Baza na raison ya bango Mama, te. te, yoka, mama. Quand même, Tokoyoka te mbongo. Mbongo ezi wapi? Wapi mbongo? Wapi mbongo? Wapi mbongo? mbongo ezali eza likambo osola sikoyo Oza nango okenda kobomba ngo kuna ya etali yo. Mbongo na yo okenda kobomba ngo Bosco. Ndako na yo eza wa yo bomi mbongo na frère. Okovanda so na frate wana te lelo kaka lelo. Kaka lelo. Ozolongola na frate wana. Yo yebi te ngai naza na zemi matata no. Ndenge naza boye. Ezokenda 2 mois. Bozo yo moto oleki déjà âge ya ménopause okomi nde na ba âge moko okozwa zemi te zemi Tala. Loba makambo mbongo eza. Mbongo eza na kati ya flat wana, mbongo ekobima bongo te sans toutefois baconsulte Chimene. Mbongo ebimaka boye na kulu baka boye mbapu eye na kati ya ndako. Chimene wa. Bona bona vivana na Yo. Naosala makambo okutu ngana nakoma kutu ata France te. Tala. Belgique. Zela nano nabengela oyo olamba apres Nzambe omona ndenge nini azalaka na discipline na ye papa na George. Yo. Zela nabengela oyo yo ozosaka na makambo ya mbongo. Simene eloko nini? Simene wana aza moyibi, yo moko moyibi. Bokende kozwa mbongo, okende koconsulte Simene eloko nini na yo ya mbongo na yo to ya tata na yo to ya mama na yo? Malembe, malembe. Mbongo. Zela tozwa solution. Simene ya nini? Nalobi zela tozwa solution. Bosco, moto apesa yo makasi na idéologie ya mbongo esika. Yo okomi kolakisa nga Chimene. Avant naboma yo, nazobenga papa leki na yo Patrick Makoso. Na aleka Kongo. Bayoka Mbongo ebima. Mbongo ebima. Bana moko bazuba. Orage. Ça veut dire quoi? Bando bima lobi ere ozozonga yango oyo. Non, tema nao. Yes, sir. S'il vous plaît, obengano yaya, mais nga nazoloba yo ozoparvenir oleka yango oleka okota na ndako. Outi wapi? Place nakendaki na place mpe nalalaki sikoyo C'est-à-dire- nini yango? Yo kolobima na projet na yo yo moko. Ah, ye Serge na age nango beta ngai. Pourquoi nabeto te pourquoi? Ye Serge, ye Serge, ye Joli, ye Joli omona, ye Serge na age na ye beta ngai. Ye Serge omona. S'il vous plaît, Jolie. Nayebi te soki ozo encourager le mal, nayebi te. Eza question koencourage le mal te. Yo ozoba eza koencourager le mal te. Tuna leki no alalaki wapi? Na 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 mwa moke te ya Joli. Atako nalali libanda na age na ngai ya Serge oyo beta ngai. Nga komi mwasi na ye. Réponse ozopesa bato Te nga yango komi wana. mwasi na ye. Boye kutu te. Soki boye mpenza tokokabwana. Eh. Omoi bozoba. Serge na kobeta akoyoka na ye te, mwana mwasi bapesaka kaka conseil. Mais alire oyo abandi kokende oyo emérite azwaka fimbu na ye parce que moto ayokaka te amérite ya fimbu. Tokolingaka bomaye bomaye musique bita mpe maboko mabeta maboko ya Nzambe ya Maria ya Satan ya Nekolimaya ya DJ Balene ya Simplice Mukai kwa Kasai ya Pretese Niko ya Mbola ya Nakai ya Sejaro Base ya Sansade ya DJ Benitse Papa na Prekana ya Gama Roketo ya Bina Binango ya Champion Yole Zaza Makofi ya Baze So sisi kosuba oyo olinga kosuba pampamba ozwi obimi na libanda osali nga appel bengela nga Frida Ntoya abenga Frida Ntoya na mposa namelise nalangwisa ye nalongolaki mosantu. Toyebi naza na kana na yo. Eh? Yo ozola na ndako te. Ozo na na ndingo ozola ozola na ndako te. Yo mbeya mbeya. Yo yo mbeya mbeya. Yo mbeya mbeya mbeya. Yo mbeya mbeya. Ozokima. Yo lala na ndako te okomi kaka okomi kaka boye. Yo okomi okomi oza nani? Kichaka chaka. Moko banalala na ndako na buzoba ezolekana awa. Buzoba wapi? Mama, buzoba ezoleka na kati ya ndako ola koka yango te na ovanda awa mpo baqualifie nga na ye nga mpe nakoma na dinombre na makambo bosala awa. Ah, yo yo oza di nombre na ndako te. Yo yo olingi oza na ndako oza di nombre te. Mama, tika makambo osala. Ah, ya, mama. Bazoyoka makambo bazoyeba Yoka nanu escroc makasi. na kati ya ndako ezoleka. Olobi na ngai, ah, mama, tika makambo wana. Pedi omake na ngai moto nabota yo. Ki escroquerie makasi na kati ya ndako. Eh, tala yo, tala zoba. Okoka te mama. Yango ozokendakenda. Yango ozokendakenda. Akenda na ngai mpo na ngai te libanda. Escroquerie nani? Ozolala libanda, ozovanda libanda, oye kosala nini? Aye kosala nini? Nazotuna ye nada oyaka mbanga. Oyeba na ngai naza nango te. Ngai naza nango te. Mpo namoni yo kolia bambango okomi kolia ya na mikila na, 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 ya, na ya bouillon ekomisi yo lokola soki eloko nini. Epokeli na yo libanda deux jours, telle mère telle fille. Namoni avi eza terrasse, nasenga na se soulager quand même. Est ce que baolinga? Oh, balinga te ndenge eza terrasse papa. Oh. Nayebi te tokeka. Oh, toketi. Yaka moto esikokanga mbongo na moni. Yaka. Papa, naopesa ngo tozobina. Non. Papa, toya tosala bafonction na yo. Na nini? Tala elongi oyo bien, oyeba so elongi. Elongi nauti ndako ntina oya mati na motuka na mati na bato nakiti na se natamboli bato nazokutana na bango nakokanga elongi mpe naza rapport moko te mpe naza ndenge moko te na bato baokita na bamituka ozomona bato baza ebele bien sûr mais elongi ozorappele lo te. Erapele nga nini ndeko na ngai? Namoni yo première fois. Siko nini oyo nga nakoki kokanga kaka mpona yeba place nini namona wapi? Elongi ozoyeba yango su te na Braza. Na nini? Na Braza, la fille oyo apesaki yo mbongo osele badémarche ya poto et puis okima ye na mbongo nzoko oyano nde kini oyo osalela mbongo na ngai nde ambiance. Tosali confusion to nini? Elongi oyo yango wana na Braza ndeko na ngai. Ozo Nde naza- wana. nanu na voyage te na ye. Non, zela papa, otya mono makasi mais yo komo otya mono makasi mpo na otuna na malembe na mikitisi. Naomi, zala la maîtrise. Non. Makambo ekipe. Zala la maîtrise. Ozokize, oza le vrai. Naomi. Osesa basheke. Naomi, sœur Naomi. Yaya, nayebeli yo wapi? Nga nano nakoma Braza te, nayebi ndenge bayibaka te. Ndeko na nga mobali, yo oza ndeko na ngai. Non, Naomi. Aza bosikoto te, yo bosikoto te. Nani? Ah oui. Ah, tala, omoni, omoni yaya, obosani. Soki Bosco moto ayiba yo, ngai te. Nga kombo na nga Meshak, koko na biso abenga nga Mix. Ntango oye kote na biso, oyoki te babenga Mix. Otina nga na te lelo koza moyibi, otina nga na te. Ndongo ozomona nga, naza mwana pasteur, fils de pasteur. Yaya, papa na ngai kombo ne Roger Makengo, pasteur Roger Makengo, homme de Dieu. Bible elobi Roger ne touchez Makengo pas mes atiyaka oins ye. Yaya. Donc ndako oyo ekomi ya yo, yo mpe okomi kotya. Papa, nga na yango constipé. Baba. Kobimaka bongo te. Boko bokima. Bomo nde boni kokima. Mama eh. Mama, bakangi ya Bosco. Bakangi ya Bosco, mama. Mama, tofandi na terrasse. Tozomela ngai na ya Bosco. Posa basusu bekanga na bino yaya nake kose soulager. Mama, nasiti kose soulager. Kobima na ngai boye. Kobima na ngai boye. Papa, nakuta jeune fille moko na grand garçon moko bakangi ya Bosco basaisir ye. Ya solo. Mama, Ndenge osibisibi ngai wana. Oui, mama. Ndenge osibisibi ngai wana. Oui, mama. Bakangi ye boni. Mama, il paraît que ya Bosco askoka bango mbongo. Nega, napekisa bino bofandaka na baterase. Bino boyebi ko bino boyalaka te mpo na nini? Tala, naza évangéliste. Soki oyo ezalaka lundi, mardi, mercredi, jeudi, vendredi, vendredi na pokwa bakataka yango na kati ya mpo samedi na prépare mateya na koteya nini. Je suis nani, prédicateur, un évangéliste. Jésus, aie pitié de lui, aie pitié de lui, aie pitié de La lui. police tolibero na. Naomi, tokobima libanda, okangi na nzoto boye. Tokokende nayo kaka boye. Réputation na ngai yaya. Toza na lieu public. C'est bon, mon frère, toke sola libanda. Omoni, toza bato. Na regrette fort so mwana mwasi aréagir boye. Aza respecté. Zela, te, toke toke tovanda nini? Je suis innocent, mais il y a gagné moi de la femme, mais abebisi mwana bango. Abebisi mwana bango. Donc yo mto osali réputation ba moi de la femme. Yo. Ah, okanga muyibi, okanga muyibi ngai. Mbwa ye, omoni mbwa, omoni mbwa. Tomemi ye, tolongoli ye kuna mpo toyani atoyoka ye, tika ye loba. Toyoki te, po tokende la police nde toyoki. Soki okende la police, okende la preuve nini? Preuve nini okende yango? Tala nanu, tala nanu mwana bino, omoni, omoni yaya, naza mobali ya mutu. Mwasi na ngai, mwasi na ngai. Frida Ntoya, Frida Ntoya, tala mobali no baosaliri réputation na ye. Ngai, mwana bato, mwana bato ya mama. Nga mwana basala Nzambe, tala nde ba réputation ezali. Ezobeba. Momi, oya ye. Oya ye. Yaya, omoni yoka. Omoni place wana. Toluka place wana. Oza tutu likolo, yo yokaka te, ata naboyaki na ngai. Bosco, Bosco, mais oyo peto yo komi awa, yo komi awa. Mais mpe kala kopesa rapport. Ngai, ngai, ngai spécialiste na makambo oyo. Bosco, spécialiste. Kobukana te. Niata ngome. Yango olobaka. Papa, namoni yo Bosco, namoni yo. Kanga maka na yo. Kanga. Yo otiki ndeko na yo nepaka, oyembanga wa mwa ndevo lokola Barabasi. Oyo nani? Mais papa, esenga mpe kena soki bakangi mutu moko, mosusu mpe atikali mpe aya ndako. Yuma pe obi mare, nakutani na bato wana, moko asimbi nga, Asimbi yo. Asimbi nga. Asimbi yo na loketo. Basala boye na bitaki. Kobukana te. Niatango. Oniata yango kitoko. Nanga mpe na ndimi oya moyibi mpenza solo. Nzambe na ngai, nabi moto asaka makambo makasi, adrisa moto maître. Nzambe akoki kosala yango te. Esika avandi, oza na libero na ye nini? Ya adrisa moto maître, libero na ye, tobenga ye makambo oyo. Nakala wana ya Kisasa, lingala okokaka te, limero to libero. Naza mongala, nakoyaki mpona kochanger lingala te. Lingala na ngai ya bangala. Loba nano, batiki yo, okimi bango. Nakimi bango, mare. Oyebi bato yango wana, masolo mona. Opesi bango tranquillisa. Na neutralize bango normal, na niati yango. Kobukanaka te, papa na ngai. Niata yango. Oui, allo boss. Boss, à propos, il y a une semaine, on a vraiment, c'est vraiment peu, pardon boss. Ce qui vraiment, au qui ko pardonner biso, accorder biso, ata un mois seulement. Pour tous en position kobima, totikelo lopango. Pardon vraiment boss. Nayebi bien onjobwaka mabanga, mais na manzambe okoki koaccorde biso ata basemaine, ata un mois te, mais basemaine mpo tozwa disposition ya kotika lopango. C'est bon boss, tant que olobi kaka na une semaine tolibere lopango, c'est bon, tosaka oyo nyonso Nzambe olinga esalema. Yes, Serge, soki alobi nini? Orange, mokolo lopango alobi na une semaine oyo totika déjà ndako, todébarrasse vaccin na ye, parce que azobwaka mabanga kati ya lopango. Nini ngai? Orange, Serge azalaki na raison. Yo joli, nini nanu te? Eza na pose, yaya, eza na pose nini? Zela yaya, problème ezali. S'il vous plaît. Mama na ngai, bos Bosco, eza na pose. Explique tono normal. Bos Bosco, baflate wana eza ya ye te. Orange, ya joli, ya joli, nini yango olingi koloba boye ko? Ya joli, le jour oyo nga azonga na ntongo wana ye Serge, tozali na ye, nga alela kuna epana na flat wana. Okoma nakobima na nga na ye, akoma na mobali na ngai. Tobanda vivre biso mibale na Bosco. Ah Non Sadi bino bodecevoir famille oyo ya biso. Meme mbongo ebele ya mbongo toteki lopango. Moto oyo bino obenga Moïse grand prêtre alie biso na mbongo ameli na mbongo nyonso. Lopango baboti batikela biso héritage. Et puis asuki wana te abandi azwi no yaya na biso ya joli ayaki titi na leki na biso asuka. Non. Yaya, namoni ye nga moko namoni na miso na nga moko mais c'est qui encore escroc escroke nga mbongo na brazzaville omoni wa e naomi bomoni moyibi vraiment botiki eka bongo totiki comment nauti bacourse na nga nakendaki na retour na nga nayoki mposa se soulager nayebisi bien akotisa nga na terrasse mona matonge ana se soulager ya kokota nazokota namoni jeune garçon moko azobina tellement misu so emoni place loyenge esesengaka etala bosaisir ye bokotika meme nabalusi regard namoni ye napusani na otuni ayebi awanga na nkombo ne bosco te aboyi yango mpe azo explike bien ke aza évangéliste azondima ye bateke miyibi bazalaka monoko makasi na nde nini grand frère tomema nyonso na brutalité te mais yo oza mwana mobali ntango omoni moto abongo saisir ye mbamba kotikela na police place tozaleli na terrasse milangi eza wana garçon mpe kotali boye peut-être aza na ekuluna noyebi te akosala biso nini akosala naomi yo oza mwana mobali ntango omoni bogangi bato bayi bosaisir bokotikela non nazalaki nanga mpe na kobanga te nasangi eloko te eza mbongo na nga azeki eza mbongo naomi kaka boye ata likambo moke eza likambo moke te eza likambo mbongo na ngai nakufa na risque vie na eza problème te loko omoni awa non yaya soki ayebi likambo te akimelaki nini ok c'est bon loko omoni ye awa seke aza awa na kisasa eza problème to se déranger tokoluka moyen toluka ndenge tokanga ye to récupérer mbongo eza te na façon non mais zala na maîtrise tomema makambo nyonso mbangu mbangu te malembe malembe si c'est réellement eza ye c'est bon c'est bon botika awa na ndako ya lumière azoya ok nalingi makelele te non mpona kata banzela obie Ndeni sikoyo olingosanga obinaka yango arabe te nga nabika nga maboko mpo na oke pa sara aplante nga sara aplantaka nini komplante nini sara aplantaka ya malonga bo sikoyo baplante nazala nango na aplanta nga mama ta mpona boya oyebisa yo te so oyebaka mindelaka plantako sikoyo naye moto atanga midela mabe nayo sikoyo nana osala bien ye mosiko pona sala choix kasi te soki sara okanga bien te sala choix na nga na sara oponi nani mama kanga maboko kanga kasika papa papa ma fille chérie ça va ah, ça va ah, émotion ya komona surprise ya retour ça va mon amour tu m'as tellement manqué ça va bien ici oui. Donc bon eza neti na ye te mais na ye parce que je ne voulais non je t'ai pas menti parce que ntango tosolani na butu c'était prévu que nakende nakende kolwezi hein? Alors nazwi coup de fil moko ya un collègue il fallait akatisa zambie rapidement alors nazalaki obligé na remplacer ye or ye il fallait aya kinshasa ça va Viens, là. Mets-toi ici. Classe, ça va Oui, ça va. Ça passe Mais je ne vois pas Ruth. Aza Ruth, maman, atindaki. Non. Otindi wapi Non, asalaki nani fièvre malaria etungisaki ye nde nakendaki netemaki docteur Njadi Leteta ye moto azotraite bango mutu na moninga na yo ti nde nabaki non. Mais pourquoi tu n'arrives pas à me regarder pendant que tu me parles? Non chérie, je te parle, je, oui, je te regarde, me... oui. Ah, tu viens de me regarder maintenant. Asali fièvre, malaria, typhoïde. Et quand on a parlé hier au téléphone, pourquoi tu m'as pas dit ça? Non chérie, yo olingaka ba ba surprise te par téléphone. Il s'agit de la santé de ma fille. Oui, je n'en disconviens pas, mais oyebi ndenge tosolaki nga na yo. Mbongo alikelemba na yo, tu m'en as parlé, n'est-ce pas? Oui. Maintenant, la santé de ma fille. Alors pardonne mon cher, pardon. Ok, je te pardonne. Et Merveille, toi, tu sais là où se trouve ta petite soeur? Non. Tu sais pas? Ah, ah. Hôpital. Na hôpital, bébé. Hôpital, hein? Oui. Maintenant. Quoi? Je dois y aller. Qu'est-ce qu'on un docteur? Docteur, bah, il faut mon un temps de repos. Je n'ai pas à faire du protocole pour voir Richard. ma fille qui est malade. Richard. Tu me donnes l'adresse, je rejoins là où elle se Au trouve. yebi hôpital, la docteur Njadi l'était non? Carrément. Merci beaucoup parce que nayebi nazokende kuna. Mais kasi yo fo yoka nde ngai docteur alobaki no fo totika mwana temps ebele ya ko ya ko nini ya Septième. Bébé. Tu sais que je te connais bien. Oh oui. Tu me caches quelque chose? Non, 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 non. Nakobombela yo nini yango? Sikoyo, Oti voyage mon amour nalingi nde osukola ozwa temps ya kolia. Je t'ai dit que je suis Kotala sale. nini ya quoi? Eh, je suis en train de puer moi. Pour que je me lave? Non, non. Je n'ai rien dit nalobi eloko mabe te. Zwa nini ya papa na okende otya na nini? Eh, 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 eh. Regarde-moi. On va à l'hôpital. Chérie, tobengeka te. Derrière toi. Mais qu'est-ce qui se passe? Kasi toke toke hôpital. Ngai na aide oyo bébé na ngai. Aide nga? Olia nano ozwa makasi ya Je t'ai dit que j'ai faim? Non. Et alors? Bonjour. Bonjour, Père John. Bonne nuit. Ouais, bon, ok. Bonne nuit. Ouais, madame. Bon, ok. Vous êtes bien? Toza bien, grande sœur, hein? Oyo na yebisa bino kolo lopango. Ki azalaka te azalaka na France nde kaka na yebisa bino. Donc akomi Enchanté, juste hein? avant-hier. Ah. Orange! Orange! Yana! Serge! Yana la kisi ah, tondi bapaya. Boza gentil, hein? Merci, tozala biso ya bongo. Ah, vraiment, nasepeli eh. Boyebi vraiment koyemba bapaya. Merci. Wana kei. Jolie, soki sœur aye eza par rapport ya dernier délai oyo bopesaki. Donc oyo eza déjà deuxième journée oyo togaspille oyo déjà bolibere ndako mpo sœur asala bamisala na ye. Pa John, nayebi mais toza na mwa problème moko boye oyo ezoderange biso mwa mokie. Boko accorde biso susu une semaine ya pamba kaka. Une semaine yaya. Napesa bino une semaine te. Nga na congé na mosala nayei kaka na un mois mpo nazonga. Hein? Bapesi bino 3 mois. Préavis nyonso wu na mai esili. Bosengi 2 semaines, 2 semaines bapesa bino esili. Ale bazwa so une semaine mosusu babakisela bino. Mama, eya na sens te. Nakoaccorde bino eloko lisusu te. Nde boza boye. Non, non, zela. Zela nga na oloba. Parce que ntango bolobaki, biso opesa bino temps. Na temps oyo nga nde na oloba parce que nga na ye mpo na un mois. Na opesa bino su temps te. Napesi bino suka lobi na 12 heures. Donc na 12 heures nakuta biloko na bino nyonso libanda. Parce que na na besoin kosala misala. Donc lobi mituka il faut eya na mabanga, eya na bazelo, donc misala déjà esi ebanda. Donc à partir ya lobi il faut misala ebanda. Naza na temps ya koperdre awa te. Bobimisa biloko na bino nyonso lobi na 12 heures. Ntina oyo ya boye na ba camion ya zelo, na ba camion ya mabanga, tuna oyo ya nango lobi na 12 heures nga moko. Donc nakuta bino te. J'espère que boyoki nga. Non, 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 non. Wana likambo oyebisanga te. John, tema toki. Non, joli yoka. Toke, toke, wana eza ba distraction. Boza motema mabe? Boza vraiment motema mabe. John, toke. Ba explication wana milayi milayi na yo. Toke. Somoni mama petit na yo aya na parler donc pamba te. Pamba te vraiment. Place wana nazalaki oyo nanda kofutela palais wana. Pire vie na nga nazala na tozala na bango na quartier. Yaya masa na nga. Palais ba affaire. Nazali su palais wana. Wa palais ba affaire. Moyen te. Sikoyo yaya pire masa na nga nega pire vie na nga wana aya viola petit ya bato na kati ya palais. Mwa biloko tokotelaka prison. Ve soki nazali mobali te mais risque olingi omona petit na yo te. Na biso ve na micho place na ofaze so otali mopanzi ya basani kaka place basani oyo batiaka na bacuisine na bamai mpe ateketi bongo donc oza na audace ya kopangusa yango te te mais eza chez bato yango ya vie na nga osunga ngai etalaka vie na nga chic osunga ngai ata mwa mike nakende ata banzela ba bakongo balufu esalaka mwa bien po petit na yo ase retrouve. Dolce, oyebi yoza pire petit na ngai. Soki na bino atala nazongisa mwa rétroviseur ta rétroviseur yo bolamu osala ngai nakobosana yango te mpo nga babolamu nasala bato bato babosana yango kaka nga Chicago so nalotala place na ndao ya kutana na orange wana mais malgré nzambe kaka alinga te ndenge na petit orange yango mpe esalaki tosepare na ye. Donc cela veut dire yo na orange boza su te? Oh, nga tokabwana na ye déjà, tokabwana. Tikoloba boye? Oui, nga na orange tokabwana. Ah, orange aya koluka nga awa. Orange asala ba désert mpo kaka wa voyager. Nakenda ti chez bango, nakenda kuna nasenga ye bapardon mais rien na miso ya basere na bango. Oh, oyebi yango bien, orange aya kolela chez yo, toza nga na orange biso mibale. Naboya kokende poto mpo na orange. Papa na nga asala AVC, mama kota na sa mabele nyonso wana mpo na orange. Orange abosani bapasi na bisengo nyonso nga na sacrifia moitié ya vie na nga mpo na papa ya orange na mama ya orange. Lelo baza mpe na se ya mabele, molimo ya nzambe bavanda na kimia. Mokili ah, mokili mabe. Donc orange abosani ta papa bango azala na coma, olala na bava meme na hôpital oyo ndeko moko te ya famille amonana makambo oyo osala epa orange. Nga va meme petit na yo na nyonga mabe, na nyonga mabe nga bivi abima yuma. Ya nango makambo eseleki totalela présent nzambe mo ayebi ndenge osala. Ah, mokili mabe. Nzambe ayebi ndenge akosala makambo na ye. Ça va Messi? Petit akozala ngati boye te. Messi! Yeshika! Yaka! Pas jusque là ve. Messi. Eza vraiment pasi. Petit wana nzambe. Osala boye. Oh, oh là. Oyebi petite sœur na nga Messi. Naomona batrait malgré ya botama mwindu. Oyo petite sœur oyo alandi nga, tobotama misato. Ngai nabotama nga mo mwana liboso, bango babotami mibale bana basi. Ye omoni a Messi, omoni o aza pe petit na ngai. Nayebi ete namoni eka lelo. Eh, aza petit na ngai, petit tosalani ba affaire, aza vraiment mwana moko malamu. Komone na wesh? Dolzi. Akobando ya awa soki aye oyo biloko olambi isaja lia tiela ya lia. Comprendre? Na mbongo napesaki wana, napesanga 20 $. Mbongo wana ozonga change. Ok, mais omoni petite sœur na nga heure nyonso na présente bino mibale mpo bosolola bozala bien. Omoni bayi ba bien fait epolaka te, ba bien fait nakosa oyo epolaka te. Nga nalingaka na vie faut kozala reconnaissant ou reconnaissante. Pomba, pomba, pomba. Bebo, bebo, bebo. Bebo nani? A comprendre te? Nini? Kozala mpe bougie. Etala na ntango essence esili. Sana nde baninga mosusu basalaka azwi moto abalusi boye akosa essence ntango. Boye carburant esili te. Nini? Totya nano mopanzi. Ah! Eloko mpena moto abeta sho pena. Baquestion nabetelaki yo lisolo ye wana jota. Zela nyama ngo wana. Yo. Yo bima. Yo moto akende kutu te, yo bima liboso na ye. Ke coopérer na ye. Yaka boye na bengo na bina yo. Yo stratégie bimele ke coopérer na biso toya wana. Ye wana. Kende mayele yo. Oh bebo, bebo. Oh ah nini, nini bebo nini. Nini yango ka bebo nini yango eyani nakoma lukolo kaka naluka to nini na torche bebo nini kaka nini yango. Yoka, yoka. Tokosola makambo oyo ya plein air te. Problème eza te. Tosolola yango na palais. Tozwa moto, naokanga moto express tomati tokei. Bebo ninga na tiko te nde namoni oyo boye na tiko te bebo 4 années angai. Nayebi, nayebi ke eza choc. Tolongwa na okotosa. Tolongwa na topusa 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 ata mwa liboso. Bonjour. Bonjour. Yo, ona. Bomba badesa no. Kambanga no solo bite na beta yo. Bomba ni badesa boye ni na ngo. Abeto yo ya to solo. Na présente au grand frère na nga uta STE na présente. Yo. Ona. Tala na no. Yo. Yo. Bomba ni bomba bomba. Yo. Na beta. Esa Nikoni Maria Yanga yo eh toswani te o tobundi te o eloko te o koni masa olingi nga te motema mabe efutaka te. Est-ce que la constitution congolaise a prévu une loi pour la paternité Mamabe? Mon commandant Tito Nzuzi, Yanga na yo